Mais chez l'artiste Fally Ipupa, la vérité ezalaka tolérable te. Ntango bato bamitutaka toleke no biso toza bawarrior, ça veut dire baza bato baolanda vision ya Fally. Tomonaka récemment awa Robino Mondima, en étant musicien, andimi amibenga warrior, mais aye aza musicien. Ce qui veut dire, pour olinga ozala pembeni ya Fally, ndima ozala d'abord moto na ye. Imagine moto alobaka no ye aza même niveau na Ferre. Pourquoi? Parce que nzembo na ye Misu na Misu ebeta mpe bamillion de vues. Bonjour. Ah, nde oza malamu? Ouais, journée eleki bien, malgré moi mbula emeki nanu kobanda na journée, mais esili nango mwa avant. Mais deske ma avandaka bo namona motu moko batalatala to ezalaki na mwa bayaki bayebisanga mpe yo ozalaka na warrior. Oui, bon, baye kolanda nga parce que bacontenu nanga ekomaki un peu captivant, mais auparavant na nde ozalazala na nga, auparavant na nde ozala na monde ya bafanatique ya Fally Ipupa, na bando participer na baévénement ne presque nyonso oyo osala na Kine. Tozalaki ko na bagroupe WhatsApp ya bawarrior ya Kine, donc tobandi osala retrouvaille na biso epa Nana Boduga na Catalogue Plus. Kuna tondo okutana presque bawarrior nyonso ya Kine. Ekomaki mpe na moment moko boye, tobandi komona ke non, oyo tozolanda eza peut-être préférence te, parce que mona moto alingaka goût na ye, ose retrouver na goût oyo ozolingela. Mais eyaki kokóma comme si bakomi komonanga na lisu mosusu. C'est le moment où na reconnaître mpe événement oyo Ferre Gola mpe asalaka na stade de Martyr et de partager pensée ya nga na bango. Et comment, comme si je suis contre eux, parce que le fait d'accepter que non, Ferre Gola aussi a fait l'essentiel en tant qu'artiste, c'est par là oyo bato bakomona na liso na bango ya mabe ke non, je suis contre eux, nakoma révolté ou bien nakosaka. Mais j'ai presque participé na baévénement artiste et puis napesaki mpe avis na nga en tant que mutu. À la place to continuer kodénigrer moto asali effort na ye, oboyi yango. D'après moi, j'avais trouvé ça un peu, ezalaki mwa bien te, ça m'avait dérangé. Ezalaki nga na motu na nga, bien master na nga moto azalaki na ye en tant que warrior. Après événement ya Ferre, nga na ye tondimi yango ke oui, l'artiste aussi a tapé fort, asali mo eloko ni mwa bien. Mais dans peu de 5 minutes plus tard, la même personne aboyi bapropos nga na ye tondimi en coulisse. Ntango amoni public eye, badebe ebandi, abandi mpe kodouter mambo ye andimaki tant tozalaki biso mibale. Et directement na eseke non, bakendaka bongo te. Nga no tondimi que l'artiste a fait aussi quelque chose de bon. Comment omoni bato moni kobandi kolobake non, ezalaki stade moko ya bato bakotaki kofele, bafungolaki baporte, ayembaki nini, abandi koyemba bamiziki ya bato ya kala, aza na répertoire te. C'est par là nalinga na recadrer bango ke non, ekendaka boye te, il faut to accepter mpe si, si, si il faut le faire. C'est par là oyo eplonge nga na badébat ya bongo na bango, ebulaki siko na banda komultiplier barecadrage mpo bameke mpe kocomprendre que non, on peut aussi respecter motu oyo azosala mpe baeffort na ye. Ah, donc, mais sikoyo baséparation yango ezalaka baséparation moko vraiment oyo ezalaki bon groupe mba moko ya artiste ondo soutenir esili na motema, ou bien ezalaka kaka ke comment vous choisissez ke non, lelo ozalaki osoutenir artiste boye directement, okomi mbala moko soit ozwa neutre, mbala moko ezalaka nini, operdaka goût même ya artiste, ou bien ezalaka eza vous se départage dans le sens que boza na mode moko en tant que Isaac moto moko alingaka musique, et mode mosusu lokola Isaac en tant que moto moko boye azosala business? Ezalaka partage, eza séparation na kati ya business to ezalaka ma na kati ma même na personnalité na yo ke individu wana ozosepane soki? Non, d'abord pour commencer, ezalaka d'abord comme nanga asalaka, nalingaka d'abord musique, tosala baanalyse, osali chronique mpona kodécortiquer bafaits, surtout eza bamusique monde oyo tokoti, tout le monde aza analyse na domaine, aza analyste na domaine mosusu. Mais nga na monde ya musique, naponaki na nga nasalaka baanalyse, mais j'étais plus dans l'ombre. Pourquoi? Parce que tozalaki na côté amen, donc eza wana koza na église na parole d'évangile, tout ce qui se passait tondo ndima na biso. Maintenant, depuis que nous avons comment que non, nous naître, naître pour le moment, comment naître, je suis pour personne, dans au centre de la musique. Tout ce qui se passe de n'importe quel artiste, tout le bel, on te décortiquer, tu peux suivre ma vie dans biso. Nde nakoma pour le moment. Donc nakoma parce que ata arbitre, donc du côté Warrior aza lokola ata arbitre, ata azo arbitre match na motema na ye, aza na équipe préférée na ye. Donc musique nga nakola nango, nakoki koignore te. Wana nazokosa conscience na nga. Nakola na musique ya Fally, naza na mwa moke ntina okola. Donc na ndako, partout na ndako tolandaka musique ya Fally. C'est par là de comme neti préférence côté musical, mais par rapport oyo naosala, eza métier, naosala corps. Donc s'il faut koloba vrai, il faut loba vrai. S'il faut condamner, condamner. S'il faut admirer, admirer. Na ndenge ya bongo. Mais bato bakoma komona, on dirait sokoma plus mopanzi moko ke mopanzi mosusu. Qu'est-ce qui fait qu'on dirait bato oyo baza libre, oyo balobaka libre? Moi nazo, eza constat na nga, nakozala mpe na tort. Baza, on dirait bato moko boye baza plus réussi na mopanzi ya Ferre, bakomataka na si bato ebele. Et puis on dirait eza problème grave te ou bien eza ndenge, je sais. Non, ezo dépendre na mode de fonctionnement, parce que aujourd'hui, ntango bato bamitutaka, toloke no biso toza bawarrior, ça veut dire baza bato baolanda vision ya Fally. Tomonaka récemment awa Robino Mondimo, en étant musicien, andimi amibenga warrior, mais aye aza musicien. Ce qui veut dire, mpo olinga ozala pembeni ya Fally, ndima ozala d'abord moto na ye. So directement komi moto na ye, okos'adapter, okoagir selon bavision na ye na bapropos ndenge azokanisela bino. Maintenant, so tali peut-être mopanzi oyo balobake non, tokoma beaucoup plus côté affaire, parce que là-bas il y a la liberté. Donc oyo ezosepela oloba, okoloba, moto akoki kotelemela yo te, et surtout si c'est la vérité. Soki eloko oloba eza nango vérité, bakombrie yo te, parce que olobi vérité mpo esunga motu. Mais chez l'artiste Fally, mpo la vérité ezalaka tolérable te. So tali récemment awa, nous avons, tozalaki na motu moko loka Manix Yenda. Manix andokende bien, mais à un certain niveau asalaka vidéo moko, alobi ke non, Fally pouvait devenir beaucoup plus danseur que chanteur. Ekileke banui moko boye. Lelo Manix abimaka su te, azwa pose moko boye, coulisse, alobela yango su te. Ça veut dire, chez Fally, ndima ezala vérité, ezala lokuta, to accepte d'abord. Ndenge Bible elobelaka biso ke non, croit seulement. Chez Fally ezaka croit seulement, mais koto ezosenga oanalyse avant na ndima. Fo natalake na ndima nini, eloko mpe na ondima oyo dans les années oyo ekoya ekocréer nga peut-être baproblème, ou soit eza vérité absolue. Soki vérité eza vérité, des années, des années ekoleka, ça reste la vérité. Mais chez Fally, omona ke no, balobaki eloko moko boye 10 ans plus tard, 25 ans plus tard, version originale ekobima. Sikoyo neti nga moto lokola nga na personnalité na nga, nalingaka te nandima na bao bamensonge, natambola nango partout. Oyo eza nango lokuta, na maîtrise nango te. Yango nomona kaka bakokole neti nga, bakolaka ke non, olinga Ferre to soit ozoprotéger Ferre. Naza na argument moko te na protégeaka Ferre, nalakisaka mpe grandeur ya Ferre. Na banda bakolakisa bambasi, lelo ambasi achange version, bayorobo osanti keno babengaka moto keno aza artiste local. Soki eloko wana eza vérité te, keno Ferre aza local te, bon, nandima ou soit nalakisa bato vraie version ou soit définition ya mot local. Donc là-bas, on fait pour un peu dénicher ou décortiquer baerreur bango baya nango directement. Quand tu le fais, bamoni contre bango. Bongo d'après yo, yango olobaki, soki lelo olobi, okumisi eloko moko ya Fally, donc oza sûr ke bato ya Ferre baza toujours, oza toujours les bienvenus, ou bien kuna mpe naza si mpe kuna mpe okoma mal à l'aise soki olobi omwa bien Fally? Non, d'abord, pour commencer, nga d'abord nazalaka na bango te. Moi, je suis libre na bapropos na nga. So bolandelaka nga, oyebaka basortie médiatique na nga ebele edépendaka na baquestion oyo journaliste aotuna. Donc nga na répondaka baquestion ya bajournaliste. Soki question ezosenga toloba vérité sur Fally, on le fait. Soki ezosenga toloba vérité sur Ferre Gola, naloba yango, mpo nazalaka na limite te. Donc nga bakosilikela nga te, parce que bayebi ke so olandi TikTok na nga, j'ai des vidéos oyo na recadre Ferre, omoni mpe baye na commentaire, bayebi eza toyoki conseil, c'est normal. Il y a une différence par rapport à mémoire ou surtout totali fanatisme du côté Ferre na du côté Fally. Chez Fally, toza bajeune, toza ba sang chaud. Tozala na catégorie ya baadulte ebele te. Je fere bamama baa ebele, bapapa baa ebele. Donc avant afinga ou bien avant acondamne yo, fa comprendre intention na yo eza nini. So eza ya conseil, so eza mpona korecadre, bakondima na bango yo. Mais chez les jeunes nde toza bawarrior, côté bawarrior oyo bavérité oyo bamabe, soki bamoni ke ezoki na l'encontre ya vérité ou bien ezopousse Fally vers dehors directement, ye akoverifie te, akofinga yo, abandi kokole cachet moko boye, cachet moko boye. Ce qui veut dire, mpo na bango bana ndenge bamonela nanga. Mais chez les warriors mpe chez les Gaulois, vérité tikalaka toujours égale. Naponaka te keno oyo namemi boye, oyo nazongisa boye te. Tofongola na chapitre moko, toloba awa ya Robinio. D'après yo, azo regretter nini? Bon, Robino azo regretter d'abord irreconnaissance oyo bazolakisa ye na monde ya mopanzi ya Fally Ipupa. Robino Mondibu aswani na ba presque baartiste nyonso ya Congo awa. Aswana na Fabrias, aswana na badeplique, abando take Ferre. Ye mpena azalaki mpena à la portée de tout le monde au profit de Fally. Aza zoba te. Robino aza papa, c'est un père de famille, aza mpe chef ya orchestre na ye. So tomoni motu bongo alamuki ntongo moko boye, abandi kodéfendre Fally, ce veut dire bakutanaki, basololaki. Et pour commencer, c'est Fally qui avait commencé à kobwaka baéloge si Robino Mondibu na baplateau télévisé que non, ye aza idole. Donc Robino Mondibu na Gaz Mawete baza baidole ya Fally. Ye moko alobaka, aloba yango na baémission ebele que non, faut na featuring na ngai des rêves, Robino Mondibu na gauche, Gaz Mawete na droite, nga moko katikati. Baéloge ya bongo na niveau Fally akomelaki depuis kosala bafeaturing na bagrand artiste, babuba, ba R. Kelly, epesi mpe confiance que non, eza mpe na grand moko boye azo reconnaître nga. Toyebi ndenge Kongo ekendaka, il faut ozala na motu moko, soit ezala na motu moko. Ye mpe aponaki mpenza Fally, abandi kofinga n'importe qui, kodénigre, koboya baeffort ya motu. Imagine moto alobaka no ye aza même niveau na Ferre. Pourquoi? Parce que nzembo na ye Misu na Misu ebeta mpe bamillion de vues. Or ezalaki baerreur, mais nyonso oyo asalaki wana tout récemment, oti oyebisa biso ke non, Fally abengisaki, bakende na France, bake koenregistre nzembo. Akoma kuna, akomi kobenga Fally, Fally ayambaka ye te. Nyonso wana eza nini? Eza aza na regret wana ya passa temps na ye. À la place apropulse musique na ye, mais il alekisa temps na ye ya kodéfendre Fally au détriment des autres musiciens. Mais en retour, azwi ni featuring andoluka, ata reconnaissance ya mokie ke aza na événement na ye, Fally ameka ata koposter pour lui donner de la force, asala yango te. C'est pour cela kobandi korevendiquer siko badroit oyo wana. Donc baki azalaki flatté, yango wana alandaki. Ezalaki initiative na ye te, mais di ya flatterie yango akenda mopanzi kuna. Normalement. Sikoyo, d'après yo, sikoyo bajeune artiste oyo ya lelo basala ndenge nini? Parce que au juste lelo nazo tozomona ke Deplique aza na Ferre, Robinio aza na Fally, et puis nakoki baliste eza ebele. D'après yo, ozomona ali wana eza malamu ou bien eza ezokofavoriser ou bien ezokosala kaka ke mpo baart na bango moko edisparaître? Non, ali wana ekozala na aspect moko eza mabe, aspect moko eza malamu. Elobi te keno bozala baennemi na bavie na bino te. Deuxième aspect eza kaka ke ata boza bien na bavie na bino, boza bon terme na bavie na bino, mais bocontinue kobosser dur. Bomituna keno bavie na biso bakomi bisika baza wana mpo bazala baporte parole ya baninga na bango bamusicien to bareva kozala grand, et puis babandaki kobosser mpo bakoma grand. Donc faut bazala baindépendant, parce que l'effet na bango, intérêt na bango kozala pembeni na bavie wana. Balingi bavie bafula bango. Ok, bavie wana baza bavie ndenge baza wana, moto moko te afula bango mpo bazala bango nde baza wana. Bazwa batake, ata Fally wana aza mpe batake ebele. Tomona Saint Marc te bayamba Fally série moko enda kobeta concert ne na France, aza na barefus ya bavisa, mais alenda akonta sur motu te. Donc bino, à la place bosepela na batalent bavie, bosuka wana, mais bino bolingi bozala bachouchou ya bavie wana. Ye aza na temps abose, azwa mpe temps ya kofula yo. Eza mpe mosala te, esenga mpe oyene mwa quelque chose, ye mpe abakisi quelque chose, bosangisi force. Donc elongo wana kosenga bajeune musicien lelo. Batika kowelisa eloko esa bango ezaki trop pressé, donc balingi bakomaka na nzela moko na Fally na Ferre. Mbe mitunake motu bobandaki nzela moko te, pourquoi ozolinga bokoma nzela moko? Il faut bozela bango bakende, bino mpe botikala, mpo bango mpe bakuta bawera. Lelo bango baza, lobi mpe bango bakokende, bino mpe bokozala. Donc bapréparer relève ke bazala pressé ke bapela au même moment na bavie na bango. Yango nde ezokomisa bango na bakandakanda trop. Pourquoi? Parce que eloko ozozela ye apesa yo, ye moko nano azolinga amitiela yango. Donc ozozela moto apesa eloko ya kolia tant ye mpe aza na nzala. Fally aza na nzala ya kokoma d'abord grand. Nano akomi vraiment grand te ndenge ye arriva peut-être na vision oyo ye. Ferre mpe mimiment soko akata grandeur wana, apesi yo nano ndambo mpo yo okoma grand. Non, il faut ofanda omitoloke: nga Robinho Mundibu, nga Déplique, nga Fabregas, nini epusa nga nandima mpe naselancer na carrière solo? C'est la première question komituna. Soki omonaki no okokaki te kosala carrière solo, tikala na yo na baorchestre mpe na groupe obanda ovanda. Bozalaki na bawenge, les autres bozalaki bakote moko boye, botikala wana. Soki da obimi, eza lokola mwana oyebisi papa bino ke nakoki nake kofutela, kozela te ke non, mbongo ya garantie okende ti osilisi, ozongisi papa, garantie esili, ou soit papa ma oyo nafuti te, pesanga mbongo nafuta. Non, so da obimi, olongo na calcul ya papa. Il peut vous aider, mais c'est pas une obligation. Mais bango bazo rêver ke bavie na bango bakomisa bango bagrand. So tali d'abord Fally, mpo baza na label, chaque jour omonaka ata ke non, chaque saison ou chaque année ke artiste moko sika abimi na label afali. Non, ya Ferre, à part Rebo na orchestre na bango ambasi wana abimi yana, azopotana mpe aloba force afali, me amona mpe force ezozongela ye te, apotana ndenge na ye. Chez Ferre, Shikito depuis abimaka kote, omonaka Shikito azongaka non, Ferre epesanga force. Non, soda ondimi kolonga pembeni ya motu, kende kopotana baeffort na yo. Donc bacompte sur baeffort na bango, parce que nsima na bango mpe bato baotalela bango. Robin oza na bato baotalela yo, Déplique oza na bato baotalela yo, Fabregas oza na bato baotalela. Sikoyo yo mpe ozotalela Fally, ce qui veut dire oyebi eloko osala te, ozolimite rêve na yo. Likambo wana eza, namona yango mpe mwa compliqué, parce que bato lokola bashikito wana efalaki bakota balabel ya Ferre. Bon, oza confirmé na présence ya Déplique na IMG na Ferre qui avait dans lever le rideau, bon, première partie pour ne pas dire lever le rideau. Ouais, wana wana eza na mwa mabe te, eza mise en lumière. Bango nde baza na mwa bougie na bango, eza mwa volume epela vraiment plus haut, bakoyede bango ndenge mpe Fally aide mpe kaka le même Robinho Mundibu na première partie na Bercy, abengisa ye, asala mpe première partie. Donc mpona bapremière partie, balever de rideau ezalaka nango mabe te, ezalaka no vie asala eloko na ye oyo bato ebele bakotia misu po batala. Ntango ye mpe akoya wana, alakisi mpe mwa talent na ye, ekoki kosunga ye mpe producteur amona ye, ekoki kosunga ye mpe mwa public moko boye edécouvrir ye, po ebele baza wana mwa public moko plus large mpe te du côté international. Donc soki amati na première partie ya Indiare na Ferre Gola, ekozala avantageux mpo na ye mpe. Wana eza nango mabe te. Donc côté là, je suis d'accord ke asala première partie, ndenge mpe baartiste ebele basungaka baartiste mosusu oyo baza na mwa niveau moko ya se par rapport à bango. Mais nauti nayoki oti olobake baFally, baFerre bazoluka bakoma minene na baEurope wana, moye bakatela baleki na bango mwa ndambo eza nanu te, parce que bango baluka bakende. Mais question wana, eloko wana, il n'y a pas 2 jours towaki internet eyindi awa, Fally aza légende, tout consort. Et puis natala video moko, ezaka telemi, aza azondima ngo te. Problème na bino eza nini par rapport ya Fally légende? Bon, mot légende wana, ce boluki yango qui légende d'abord, dans plusieurs domaines on a besoin d'avoir des légendes, mais eza na bacritérium epousse ke moto po to reconnaître ke na domaine oyo ye akomi légende, eza na bacritère moko à respecter. Maintenant, na ki légende na monde ya musique, eza mpe na bacritère oyo faut korespecte ke na domaine ya musique oyo esengaka moto faut asala nini, il faut aleka na niveau nini po akoma sikoyo véritable légende. Maintenant, Fally Ipupa nano akomi légende te, il est en route pour devenir, donc il est en voie d'une légende. Tozala pressé ya kobenge légende lelo lelo kaki bamoko tobandi kobenga Fally légende te, parce que dans le monde de la musique, pour être reconnu comme légende, faut savoir apporter propre style na yo moko en tant que musicien. Il faut ezala koimpacte, c'est une influence moko boye, propre style ya yo moko, originalité ya sonorité. Mais tant au moins l'artiste Fally Ipupa, tout ce qu'il est en train de faire eza musique oyo ya kuta na bamusique na ye. Neti otali na Formule 7, aza na barythme oyo azwi ya Tchatcho, ya Aspirine, ya Koffi Olomide. Ayemba Lady D, partie ya vie na biso Madilu, azwi ayemba bason oyo mpena kutakuta. Toloba kaka ke asala continuité ya biloko ya kuta, azoperfectionner selon sa vision. Toza mpe na longévité. En matière ya longévité, tozolobela longévité ya vie humaine te, longévité ya œuvre na yo. On peut voir, toza na nzembo na biso ya vie na biso ya Samangwana, ya Fatimata. Nzembo wana ebeta, ngai Isaac nabotama te. Ekozala ata père na nga mosusu nano abotama vraiment te, mais Fatimata ezalaka nano. Nga mpe nabotami lelo, nakuti yango, naboti mpe mwana na nga akuti yango, mwana nga akuta yango. Ça veut dire longévité ya œuvre ya artiste ezotraverse bagénération en génération. De ce côté là, moto aza légende. Pourquoi? Parce que bato bazotire source na musique oyo eda eleka kala mpo basala banouveau son. On parle que nous fallait un tokos, un tokos, un tokos musique, c'est pas un style musical, c'est juste un slogan de tokos. Il n'y a pas du côté de prouver que non, ah, au son est tokos, au son est limité. Nous avons un style là, musique de bien amapiano. Toujours reconnaître les amapiano, pourquoi? Côté beat. Mais beat, il y a tokos, wana omona musique urbaine ebetama yango déjà, basamarino, bagaz Fabulous, bagaz Mawete, bagali Garvey babetaka style wana. Ce qui veut dire, jusqu'à présent, en tant que côté style, Fally nano amemeli biso style te. Longévité, quand on parle déjà, tokomi kotia côté légende, toloba à partir oyo au moment oyo asali carrière solo. Abandi carrière solo na 2006, aza na 19 ans de carrière. Mais dans les 19 ans de carrière, omonaki déjà na bason mosusu tokipa yango su te, tobosana. Bibi ebima 2023, esila succès na 2023. Ozo comprendre, il y a des ces banzembo moko boye Fally oyo lelo ebeta, esala succès, mais tobosana yango. Mais omonake mamu obeni wa. Bon, na ngai nasala basuivi ya baquestion, mais namonaki tozoka ngai te. Ntango olobi ke longévité ya baœuvre, mais Fally pas na baœuvre, non? So otali na ba Droit Chemin, il y a des chansons qui cartonnent jusqu'aujourd'hui. Il y a, otali na Arsenal de belles mélodies, il y a aussi quelques chansons oyo ya malamu. Na album mosusu asalaki wana mpe, omona babriche eza wana, banourrisson eza wana. Donc chef d'œuvre d'après yo eza nini? Ouais, chef d'œuvre mpe na nzembo moko ezo impacté, traversé, ezwi mpe durée nango moko, eumeli vraiment, etikali vraiment na baannales. Mais soki moto lokwa Zakari alobi kaza légende, bato babandi baprogramme oyo ya musique oyo banda kala, bon, Jean-Marie Kasamba mpe aza moto akala, bon, bazose contredire. D'après yo, ngo olobaki donc Fally nano akomi wana? Non, Fally, il est en voie d'une légende. Na bandaki koloba, aza en route pour devenir légende. Lui appeler légende pour aujourd'hui, c'est trop tôt. Eza kolembisa ye mpe akolemba kosala baeffort mosusu, akolemba kosala bamotivation moko moko. Elongo nakomi na ngai na légende, nakanga maboko. Mais il est en route, akokóma na légende, eza mpe mosika te. Mais pendant qu'il y a des temps, otangi ba Arsenal de belles mélodies, so tali bien durée nango, ebandi ba 2006, toa lelo na 2025. Mais eza na nzembo oyo eza d'abord na carrière, eza na durée koleka na carrière ya Fally na nzembo wana ya Arsenal, lokola neti nzembo ya Fatima Taan, lokola bafaute ya commerçant ya vie na biso Simaro Lutumba. Donc bavie wana, au moins e Fally mpe ntango akotaka studio, atravaillaka bavie wana. Donc il s'inspire aussi de ce vie là mais lui aussi, il y aura une génération oyo mpe kobanda kosinspire ya na Fally. Neti pour le moment aza na bato baye nsima na ye, babina file, bafabrigas, bahéritier. Mais soki otali musique na bango babetaka, pourquoi bango bazongaka na musique ya kala? Neti bina file azongaka musique ya kala, héritier auto obeta Chemin de la gloire, azongi mpe bato ya kala. Ça veut dire bato ya kala wana nde batika d'abord bamonument. Bango tout bazo se ressourcer na bato wana, mais au fur et à mesure, au fil du temps, bango mpe bazowumela, ils sont en train de devenir des légendes. Donc baza ba légende en téléchargement. Ok, bon, nafongoli na chapitre moko ya Kofi. Mikolo oyo eza un peu chaud na kati ya internet. Kofi alia Ali. Bon, d'abord, premièrement, ndenge alongolaki komba mwana na ye na nzembo. Dernièrement, on avait vu que ntango Fally alongolaka bana ye na tattoo, ça crée beaucoup vraiment de buzz. Et ye alongoli ni oyo dédicace asalaki mwana yo moi, yango eza comparable te? Non, mpona ekozala vraiment comparable à 100% te, mpo nzembo eza remix ya kala mpe ezotikala original. Eza kaka libanga wana, eza kaka elongwa te. Oyo eza remix, donc remix mpe ezalaki na objectif moko précis mpo na événement na ye ya kobooster hippodrome de Vincennes na ye. Soki déjà moto azose lancer na baremix, il y aura des sollicitations ya bato ya bamabanga. Soki motu wana oyo batie bisika libanga Didi Stone ezalaki, apesi mbongo na ye, mwana kocomprendre que non, parce que biso tomona ata na bandako, mopaya ye, ye olindimi, otelemi mpo mopaya avanda na kiti. Soki alongoli libanga, alongoli ya mwana na ye, oyo eza nango mabe te. Original etikali, ezaka wana ya Didi Stone koto eza remix. Mais affaire ya tattoo, ce veut dire tatouage elongwe libela, ezalaka su te. Ozo comprendre? Libanga ya kala eza, mais tattoo wana ezalaka su te. Abebisa yango, atia mpo ye mwa eloko moko boye wana. Donc eza même pensée te, même intention mpe te. Mais ozomona, ozomona débat wana ou bien affaire wana, ezomona yango eza affaire moko familiale ou bien eza affaire moko oyo ekomi lokola eza présenté, on dirait ce n'est plus Didi Stone na papa na ye bazoswana, on dirait ekomi ka moko ya Fally na ka moko ya Kofi bazoswana. Mais c'est quoi juste le problème? Non, affaire, pour commencer, eza affaire ya famille, mais na degré moko boye ezokoma so ya famille te, ezokoma état de santé ya relation ya Fally na Kofi Olomide. Imaginez-vous soki Kofi Olomide bazalaki en bon terme na Fally Ipupa, ata Fally azokutana na Didi Stone, engei créer problème te, enge ezala nango normal, parce que Kofi ayebi ke ata toza na problème na mère Didi Stone, mais ngai na Fally toza na problème te. Soki bakutani na Fally, Kofi akocréer yango problème te, parce qu'il peut dire aussi que non, bon, lokola mwana oyo azolanda peut-être mopepe ya mama bango, ndenge baza na Fally, mutu na nga à travers mpe Fally, nakozwa mpe mwana akoprofite baconseil moko boye. Mais sotali, eza na froideur moko boye entre Fally na Kofi, et directement yo ozotraîner na mwana mpe ke mwana mpe aza na barevendication, ozosala pour sa maman, et directement bozosala dio ya bato boza même moral na Kofi Olomide te, ça va lui déranger. Si réellement omoni ke récemment Fally mpe basala mpe, ntango batunaki ba vraie raison pourquoi olongoli tatouage, alobaki: est ce que kokondima osala likopa na bato bazolinga bazwa mutu ya papa no be balingi kokweyisama ya papa na yo? Ce qui veut dire, Fally adéplora le fait que mwana na ye azocollaborer na bato baza contre ye, oyo bazalaki na posa ya mutu na ye. C'est de même avec Fally. Il traîne avec Didi Stone pendant que Didi Stone avec son père ezotambola bien te, azozwa Cindy Le Cœur comme sa rivale. C'est normal, chaque mwana ya mwasi azalaka très jalouse avec sa maman, o soki babaleli mama bango mwasi mosusu. Les raisons bango bapesaka, non, Fally bakutana na Didi Stone sur le plan professionnel, parce que Didi Stone asala cope na ye, Fally asala cope na ye. Tokoloba te ke non, Didi Stone abandi kosala cope moko professionnel kaka na 2025 te, kaka na 2024 te. Ça fait des années Didi Stone aza mannequin, asalaka cope yango. Pourquoi babanda kokutana na Fally te? Ce sont un peu des questions, faut tomitunaka. Babandi carrière professionnelle lelo te, abanda ngo kala. Mais pourquoi bandi kokutana te pendant que Kofi na Fally ebandi ozala en bon terme? Pourquoi Didi Stone andosangana mpe na Fally te? Ce qui veut dire, eye kokota mwa affaire moko ya rivalité, ya guerre d'esprit, pendant que baotakine mpe Kofi, balingi mpe Kofi alimwa na scène, parce que ezwali bainsulte ezalaka mopanzi ya Fally, ezalaka kaka ke batumbaka Kofi, bapropos moko ya bien te oyo baalexi weti balobaka lobaka. Kofi osi akosepela te. Ntango ozosepela kozala na mwana wana, nani afuteli mwana wana scolarité mpo akomisa ye mannequin? Nani akomisi mwana wana mannequin? C'est son papa, donc il a un mot à dire sur son père. Maintenant, d'après eux, qui se sert de l'autre? Donc ça veut dire entre Fally et Didi. Qui se sert de l'autre? Bon, entre Fally et Didi, et ça dépend, il y avait intention. Je ne dirais pas que non, Fally se sert de Didi. Je ne dirais pas aussi que non, Didi se sert de Fally. Mais ça dépend d'abord de l'intention, ils ont 5 sabango. Peut-être, bazo salaka qui peut pas créer moi guerre d'esprit na Koffi Olomide, parce que les filles comme on a bango ensemble et ko exciter Koffi Olomide et ko énerver, ko mimisa ba niveau moko boye. Du que Fally se sert de Didi sans du nayebi te kozala na optique nini. Ofali ao se servir na Didi, nayebi nanga te. Il suffit juste baosangana kaka wana mpo basala quelque part motu moko moyen bachoquer. Donc ngo bien oleke eza kaka complicité moko boye mpona but mo. Donc l'ennemi de mon ennemi, c'est mon ami. Normalement. Donc mais d'après ozomona te ke makambo ya hippodrome ezobeta maso te à cause ya bamakambo nyonso tout? Wa makambo ya hippodrome ebetama te, parce que Koffi Olomide ezaka ye moko te moto akolobela makambo na hippodrome. Yo de personne oyo baliaka mbongo ya Kofi, bamibengaka biso nde bacommunicateur, bango baosala nini pendant ke Kofi eza na bapolémique na ye wana? Eza bapolémique esenga kaka moto akosilisa yango, eza kaka Kofi Olomide. Mais bino mpe boliaka mbongo wana ke biso nde équipe ya promotion ya Kofi Olomide, bozosala nini po événement na eloba? Il n'y a pas de promotion, or que toza vers le mois de juillet déjà, mois de mai kala mingi te esila nango, toatteindre juin dans peu de jours. Juin mpe ekosila, tokokóma na juillet. Mais bango en tant que bacommunicateur, omonaki baza mpe na bafutilité. Omona mpe ke bango moko mpe balati guerre ya Kofi. Yo oza communicateur ya baœuvre ya Kofi, olati mpe vie privée ya Kofi, donc okomi communi Kofi, oza so communicateur ya musique te. Mais basortie oyo euti osalama ya Kofi, oyo azalaki na bajournaliste ya sope, je crois de 4, ezalaki bayolo concert, bandeko mosusu nabosani bakosala bakombo na bango te, mezo ya sote. Sikoyo ozomona te ke peut-être mpe bacommunicateur na ye bazosala eloko kosala, parce que ye moko azozwa vraiment donc osatire nyonso tout ezosenga ya communication, parce que makambo bémission na ye azosala wana, soki oza moto acommunikaka mpona Kofi, comment okozapa yango okimaka mahippodrome? Oluka nano otraîner nano wana, obongisa na dossier wana, ou bien oluka nano obundela ye na dossier wana, comme ça nde oloba mama hippodrome. Ozomona te mo mpo acréer distraction mpona concert na ye? Bon, e aosala yango mpe, yango nde ezosala mpo balobela ye. Ntango bakomona ye directement, bakomona hippodrome. Mais pour bacommunicateur na ye, okokoya ozwi mwa quelque temps mpona kodéfendre ye, peut-être na bafait moko omoniki eza nango, eza ouvert na défendre ye, et puis je passe, parce que oyebi eloko fo osala en tant que communicateur. Ouais. Donc, mais c'est vraiment difficile parce qu'aujourd'hui, personne, bon, on va dire personne, mais de plus en plus, bazo, bazo, ba, conseiller hippodrome. Donc, ils ont quand même mingi mingi te. Les conseils oyo eza matata pour l'instant ezali ING Arena et puis concert ya Watanabe. Mais nazomona mpe rivalité mo se créer entre les deux points. Et puis sortie moko Héritier auta kosala awa, akendaki korépondre Trozo Congolo. D'après namoni kosali commentaire si yango sortie na yo omonaki yango ndenge ezalaki approprié, ezalaki approprié te? Bon, sortie wana ezalaki vraiment eza inapproprié, parce que balobaka qui s'excuse, bon, eza kutu kos'excuse te. Moto oyo ye kofunda bato, se plaindre na eloko oyo ozosepela yango te, mais en retour autour de toi tu es en train de le faire. Comportement ozo mpo déplorer, mpo lakisa comme soza na guerre directe na Ferre Gola. Tant que Ferre en lui seul, non tomoni bisika moko te azotenir ba propos moko boye ya ke ata alobi ouvertement te mais osentir que indirectement attirer mutu. Tomonaka récemment biso tout ke héritier asakapare na kombo ya dernier fils. Dernier fils, ok, héritier non abeta na Wenge 4 x 4 tout terrain te. Mais amibengaka dernier fils ya Wenge. Mais ngongi beta ntango batunaka Ferre, oh, héritier akomi dernier fils, bongo yo. Ferre alobaka ok, c'est bon, biso bana Wenge tokabolaka te, oui, héritier aza dernier fils. Mais héritier azozwa kanda na ba propos ya ba fanatique, azolinga alatisa yango artiste et directement omona comme si est ce que artiste moto atindaka bafanatique tout wana bafinga motu? Non, ntango okoidentifie mozeki ndingi kuna mpe bakoidentifie yo nyamakor, ntango okoidentifie Mark House, bakolakisa mpe kote boye Charlie Mpaka Lingomba, bakomona badadi mola. Ce qui veut dire, ntango obimi mpona koloba, c'est que oza au courant de tout ce qui se passe. Il fallaki atikala objectif. Oza na événement na yo, lobela mambo na yo et puis oleka na, faites comme les autres. Héritier aza na mposa kozala grand, mais il est pressé. Ok, aza na bapotentialité nyonso na kozala grand, azala nde temps na ye ekoka, akosala mpe makambo azorêver ou bien makambo azolula kosala. Mais d'après moi, namoni sorti na ye comme si azotakine, atakine batrésor Kongolo, azotake. Donc azalaki mpena kosala lokola barèglement des comptes. En réalité, pour son image, ezalaki vraiment bien te. Mais nga nayoka na Kinshasa ekoma na bakije, ekoma make bacommunicateur boya, information ezali bolobela ngo boye. Vous ne trouvez pas que soki bacommunicateur baza trop proche neti ya artiste moko boye, bazoloba, ce n'est pas que l'artiste est vraiment moto apermettre bango aloba makambo wana? Non, lelo sotali bien, baartiste na biso bazopesa mwa estime ebele na bato bafingelaka bango bato, parce que tomonaki ya Mpaka awa atamboli na bambongo ebele ke apesi nga. Soki yo moto opesaki mbongo wana te, pourquoi otikaki asala video wana? Soki na moto asali video na nkombo na yo, seke yo oza au courant. Seke tomoni, pour conclure, tomoni ke apesaki ya Mpaka bambongo mwa ebele keke ozwa garantie. Tomoni nyamakor audio mo etango na réseaux sociaux, afuteli billet po adéplacer, ake d'abord ake d'abord Brazzaville par rapport à propos oyo atenaki. Et puis d'abord nos leaders, soki oza d'accord na moto, mambo alobaka te, c'est une seule personne, c'est pas une masse. Eza moto ka moko oyebi ke kokobenga moto wana ointerdire eke nalingi lisusu boye te na kombo na nga. Tala ndenge nyamakoro amemaka mama ya Ferre oyo aza musicienne te, afinga biloko ya nzoto, atangi eloko nyonso ya nzoto na nkombo nango, afinga Ferre na nkombo na ye. Donc bapropos bongo, so bamusicien na biso mpe so totali keno bapropos wana botika ezokoba, moto azofinga moni ke oui, makambo na osala eza nango bien, musicien asepeli nde na oloba boye, bazalaka na bango. Mais vous ne trouvez pas que c'est comme dans monnaie d'échange, l'artiste presque tout, baza na bato na bango bafingaka bato? Et moi, soki namoni artiste moko boye aza proche ya bacommunicateur moko boye, eke bacommunicateur wana baa balikambo sur une personne autre baza artiste, tokodéduire, ce n'est pas obligatoirement ke eza nde wana, mais tokodéduire ke aza permis. Soki aza envoyé te, au moins aza permis oloba moko. Ouais, mi bon, bamusicien na biso neti ngai na kuna na ndenge bango nde baza vraiment à la base, baza bango nde vraiment baza na capacité ya kotikisa vague wana elongo, mpo musique ekoma kaka musique ekendaka bongo, musique ekendaka bongo. Mais surtout tokende na bapays mosusu, bazalaka na baclash, mais bakóma ntina baniveau biso bakongolais tokomaka te, parce que nous lelo batekela biso rêve que visa eza lokola mwa mokanda moko okende nango lola. On est prêt à tout faire mpo bapesanga visa directement. Bazolimite bapension na biso na baeffort tosalaka, ata barêve tozalaka nango te. Comme ça, aujourd'hui, je peux dénigrer Fally au détournement, donc je peux dénigrer Fally au profit de Ferre, pour Ferre ntango amonanga amemanga poto. Donc eza mpe bango nde bameka mpe kozonga biso ke batraîner na bato baza bavrai que des flatteurs, parce que na monoko ya flatteur akoya na eloko mwa malonga te, akofinga eloko ya bato, abebisolo barelation, ateka baintention ya mabe epe bacollègue no bamusicien. Parce que neti motu lokola oyo totanga na soki ya Mpaka na nde omoni azali moto affaire comme héritier et tout consort, d'après yo? Parce que tomoni comparaison moko ya ba réception ya Ferre na Héritier. Bato ya Héritier balobi ke bagagner, balobi ke réception na bango eleki likolo. Et puis soki otali badire na bango, eza on dirait bango vraiment balobi ke baza niveau moko na Ferre, parce que comparaison nde bakomi songo, on dirait. Donc on dirait génération vraiment na trois têtes, Fally, Ferre na Héritier. Ozomona idée wana, maloba wana ou bien pensée wana ndenge? Non, comparaison wana, d'abord tokocomparer moto kiti na port, parce que ntango abenga Porte de la Chapelle wana, bino bato boza kuna, eza bisika batrain, babiloko, donc eza place publique, ezalaka vraiment mwa ebele. Bato bakozala na curiosité ya kotala qu'est-ce qui se passe. Ata bosangani 5, botie makelele, bato faut batala. Et puis on peut pas comparer descente wana Héritier na oyo ya Ferre te. Héritier akobeta na Paris et puis atikali na ba 5 ou 6 jours ou bien 4 jours po abeta. Donc ye nde faut akita na équipe na ye. Donc descente ya Ferre ezalaki na objectif mosusu. Ferre azobeta na Belgique, mais akiti na France. Ce veut dire tokocomparer yango te, parce que s'il faut comparer popularité, ntango mpe Ferre akitaka na Adidas Arena, tomona bato ebele bamosusu balala balibanda à travers le vidéo, tomona na biso na dio ke bakomi ndenge moko. Je ne sais pas eza côté nini oyo bato wana bakozala ndenge moko en matière ya Stade des Martyrs oyo Héritier mpe abeta avant Ferre. Ntango Ferre aya kobeta lelo, on est fier ya kolobela Stade des Martyrs ya Ferre na ya Fally. Ya Wata apesa baraison oyo mbula oyo ezalaki le 25 décembre. Tokende na Poto, événement oyo Héritier asali moins 50% réussite scène musicale, c'était par l'appui ya Werrason, le roi de la forêt. Ntango batikeli abeta eloko na ye moko na Dome Eventel ya Bruxelles, ezalaki capacité ya 1100 places. Tomoni ke l'artiste akokaki te kotondisa 1100 places wana. Aujourd'hui aza mpe na événement à lui seul, Dome de Paris. Topesi bachance amultiplier kosala promotion. Ata dans 2 jours bakoki kosalela mpe sold out, bakoki kosomela mpe babillet. Mais dire ke no bakomi ndenge moko, baalbum ndenge moko te, bachanson à succès ndenge moko te. Héritier nano abinisa biso te na générique. Totikala kobina te na Kine générique Héritier nano ebinisa biso te. Eza bacomparaison moko boye eza intentionnel mpo basepelaki bango nde baprofite na rivalité wana. Mais question olobi wana ya makambo ke tozosouhaiter kasala plein na concert na oyo ezoya dans quelques jours awa, mais tomonaki te communicateur na ye moko alekaki na émission ya David Mombaya, si je me trompe pas, mais ayi koconfirmer que bino bosekaki. Bon, quand je dis bino, je parle plus de presque tous les communicateurs bacommunikaki na likambo wana. Bosekaki ke non, communicateur ya Héritier mosusu alekaka wana na boso ya nkombo na ye, ke aexplikaka mabe, barouge ezalaki baplace vide, baplace ezalaki gris, yango nde eza baplace oyo ezalaki acheté. Mais namoni confirmation moko eye lisusu awa ke bazoconfirmaki barouge wana nde eza bacouleur wana, neti eza place eza babillet acheté. Avino eza ndenge? Bon, yango nde omoni mwa erreur ke baartiste bazopesa bato baza na compétence te, bakopesa bango sikoyo confiance wana ke balobelaka sur bango. Héritier, ntango ayembaka musique na alobaka ke non, asalaka la musique intelligente. Donc quand tu fais la musique intelligente, il faut azala avec un entourage mpe oyo eza intelligent. Moto lokola Dadi Mola aliaka mbongo Héritier, nayebaka te siko soki moto ayebi koloba te ke couleur soki eza seke billet ezali, parce que chaque couleur ezoreprésente billet na catégorie moko boye. Mais soki Dadi Mola aza incapable ya koloba ke non, couleur ezolakisa ke billet eza nano, soki couleur elongo elakisi ke billet ekei. Siko mbongo oyo aliaka ya Héritier, visa na billet bapesi ye, bapesi yango en principe ya nini? Asalaki nini? Soki d'abord kolobela Héritier ayebi te, c'est parce que peut-être afingaka Ferre, soit peut-être adimina, parce que tomona mpe Dadi Mola adimina Fally, azobeta musique ya babale. Ekozala la seule raison oyo baza pembeni Héritier. Soki baza pembeni Héritier mpo balobelaka baœuvre Héritier, baza baincompétent, baza baincompétent, parce que avant olobela motu, yekola eloko ozolinga olobela motu mpo ozala excellent, mpo otya mpe manga. Couleur elakisi ke billet ezali. Soki couleur elongwe, billet elongwe, c'est normal, eza yango facile. Mais ye azocontinue kolinda na buzoba na ye wana. Donc Héritier azali na chance te ya kozala na bato bamayele pembeni na ye, parce que à travers moto aza pembeni na yo, akopesa mpe bato goût ya kolinga yo, akopesa mpe bato goût ya koadmirer, kosepela mpe koya na événement na yo. Tout le monde ayaka na événement, ayaka mpona Héritier. Tan ata bato bandokende na baévénement ya bawera, bando yaka mpona Wera te, mosusu bando ya mpona Ferre, mosusu mpona Héritier, mosusu mpona Fabregas. Edépendaka kende oyo nde moto amotiver nga mpona azala pembeni ya moto oyo. Mais Héritier, bato oyo aza na bango pembeni bamayele nde te. Soki otunaki Dadi Mola sujet ya Ferre, akolobela de Genèse jusqu'à Apocalypse, mais otuni mambo ya babillet, akomi limité na makanisi. Ce veut dire baza bato bayebi kocommuniquer te, mais baolia mbongo ya bolafa. Donc ngolobaki confirmation na mpe ezaka, eza susu kaka erreur, parce que namoni eza des émissions déjà. Ça veut dire que soki bosalaki erreur, il pouvait pas avoir le temps déjà ya kocorriger yango. Donc soki correction esalami te, eza est ce que bino te boya na erreur? Biso te. Biso déjà tosalaka, déjà tosalaki basortie médiatique pour le regarder, le dire que quand il y a des couleurs, ce qui veut dire babillet eza kaka, parce que billetterie formera catégorie par catégorie. Chaque catégorie est représentée par une couleur. Bleu, rouge, jaune, vert, et dépendant de la couleur. Tant qu'il y a des couleurs, billets ezali. Bokende ata kocomparer baévénement mosusu ezobetama na bino na Dôme de Paris, soit na basale mosusu. Botalaki salle wana, ntango babengaka sold out, tomonaka bacouleur ou soit tomonaka bacouleur te. Maintenant, soki azolenda kodéfendre lokuta na ye, azodévelopper idiotie na ye. Biso tosali part na biso. Moto bakangaki na makasi mpo ayoka te, me baexpliquaka ye mpo bapermettre ye ayoka. Donc soki moto azoyoka te, peut-être aza bourrique, peut-être aza idiot, peut-être ayebi mambo asala te, soit aza conscient que c'est l'argument na ngai ya komonaki nalobaka bien Héritier, il faut nakosa. Et puis il est fier de ça, baprofitelaka yango lokuta wana. Maintenant, soki bazo maintenir yango ke soki boza na raison, ke baza na tort wana, vraiment eza grave. Maintenant, d'après ozomona préparation ya concert ya Ferre, ndenge nini bazoprépare malamu? Parce que namoni bamusicien ka ndambo bamati, mosusu batikali. Esi eza su te ndenge ezalaki tour elekaki? Soki eleki bongo, ezali manque d'organisation ou bien ezaka bamenoa oyo balobaka wana? Concernant préparation ya Ferre Gola, toyebi ke préparation ezalaka na baaspect mwa ebele. To na aspect oyo bakoprépare spectacle, scénario na koyemba, na préparation ya bato na ye akovoyage na bango, côté visa, préparation d'abord côté ndule. Toyebi ke Ferre aprépare musique na ye bien mpo akopesa biso le meilleur, mais préparation ndo fo tomituna, eza préparation côté bavoyage ya bamusicien na ye yake bilongo ezalaka absent na Adidas Arena, ezongela toujours na événement na ye ya India Arena, parce que na Adidas Arena omoni ke oyo apréparaki na ndenge ya Kinshasa eza oyo azwaki chance kosala na poto te, parce que avoyageaki avec une équipe qui était incomplète. Maintenant, par rapport à préparatif na ye ya côté visa, avoyage na bato nde eloko azotravaille sur yango, parce que akotisaki bavisa pour cette fois-ci, akotisaki demande bien avant. Bato avoyage na bango wana bakozala d'abord ke ndenge oyo bango balobaki, voyage na danseuse moko aza principal animateur na chorégraphe. Donc baza eloko bakoprépare. D'un côté, ekozala mpe ke non, kaka bango wana nde bamonani bakende soki kose préparer na équipe oyo akoki kozwa na France, na Belgique, base préparer mpo bapesa spectacle. Donc côté wana nano eza mpe mwa éclairci te. Bango balobaki non, bakovoyage ebele, mais d'un côté tomoni ke etikali quelques semaines mpo na événement na bango. Falaki ere oyo bavoyage déjà bango nyonso, parce que tomona na uak na efali avoyage déjà, basala plus d'un mois na poto na équipe na ye, bazwa to ya kose préparer, koyokana, komesana. Mais le fait kovoyageaka déjà ba 5 jours avant, ba une semaine avant, mpo na ngai ezalaka na barisque, ezalaka vraiment na barisque. Parce que tokaki banouvelle que bamaka oso bamata barise, mais et puis brusquement tomoni kaka nombre mwa moke ekei, bato ebele bakomi kos'inquiéter. Est ozomona te ke ndenge bavoyage ndambo ndenge wana ekoki kodécourager bato mpona achat babillet? Eza na corrélation te? Non, billet déjà soki bien bazo bazo baza déjà vers la fin ya ba achat ya ba billet, parce que bobatie date yango depuis septembre. Bon, je bon, depuis ba décembre atiaka yango, depuis ba décembre, tokende ti tokóma déjà na juin et eza déjà bato déjà basombi babillet. Ekoimpacte te, oke baoda basombi basombi. Et puis mikolo so tali bien, bafanatique ebele bakomi koyaka uniquement mpona baleader na bagroupe na bango, baza na bastar te. Auparavant ezalaki na affaire aye te mpo nini, Fally aye te mpo nini. Lelo ekomi ata bato baye te, omonaka public eye parce que Ferre aza wana. Donc na bagroupe na bango baza na bastar te, koexcite be koimpacte public esomba billet te. Kala ezalaki mpenaki fanatique uniquement kaka ya Héritier, donc ya kosomba billet na ye mpo na Héritier, akose déplacer mpo na Héritier, mais lelo c'est pas le cas. Donc ekoimpacte vraiment grave te. Maintenant, il y a de cela, je crois que le 1er mai, directement, il fallait faire annoncer une chanson Bima et après, fallait faire annoncer chanson Bima les deux. Après, les deux chansons ebimi, moko ebimi liboso, mosusu ebimi na nsima. À partir wana, débat na ligne, bamosusu balobi nzembo ya Ferre eza nzembo moko elala, eza nzembo matanga. Bamosusu balobi nzembo ya Fally eza déjà depuis, eza na banzembo asala déjà ya kala wana, donc eloko ya sika eza wana te. Avis na yo sur les deux chansons eza ndenge? Vraiment, côté banzembo wana mibale, eza lokola tozocompare pondu na matembele. Nyonso eza makasa, mais elambamaka ndenge moko te, eza na goût moko te. Amour illusoire oyo bango balobaki eza nzembo ya matanga, lelo toyokaka mpe Céline Dion. Céline Dion mpe ayembaka bastyle wana, ezalaka ya matanga to eza propre style ya Céline Dion? Et puis ya des personnes batuni nzembo wana tokoyoka yango na moment nini, à quel moment toyokaka Céline Dion. Nzembo ya Amour illusoire eza style oyo mosusu, nzembo ya Le Temps eza style mosusu. Le Temps, c'est une chanson rumba oyo biso toyokaka déjà, oyo tomesana nango déjà. Amour illusoire, tomesana nango trop te chez nous les Congolais, style wana oFerre ayembeli. Compare ça, mpo na nga namonaki eza débat moko bato bayebi nini bakocompare te, balingi kaka débat ezala, tolobela yango. Mais soki botali mpe, eza kaka tocompare mai na mafuta, nyonso eza liquide, mais eza jouer rôle moko te. Amour illusoire, bachanson moko classique oyo moto azomettre voix na ye en valeur. Sotali ayembi yango na piano, ya la différence ya piano na synthé, synthétiseur eza lokola mwa eloko moko ya baprogrammation, bakoprogramme drum, bakoprogramme mwa sifflet, mais piano ozoyemba avec ta propre voix originale. Mais l'artiste ameki koexerce eloko wana mpona kotia voix na ye en valeur. Le Temps ya Fally, c'est une très belle chanson, mais eza rumba oyo chaque fois Fally abeta yango déjà, bamédée, bascience fiction, bagarde dike oyo na Charlotte Dipanda. Donc vrai nzembo, donc eza bapesi biso deux goûts, deux repas. Donc tosepelaka ndenge moto alambi, ndenge goût wana elambamaka. Eza kola baye na pondu, baye na matembele. Soki ozo apprécie matembele, apprécie matembele ndenge balambaka matembele. Koapprécie matembele ebimisa goût ya pondu te. Nde confusion bango bakotisa biso nde yango wana, mais les deux nzembo eza nango kitoko. Mais yo tala match quand même, non? Il y avait Messi, il y avait Ronaldo, bazalaki des styles différents, mais batakomparaki bango quand même. Ti lelo balingaka bayeba entre les deux na baza les meilleurs. Et ça veut dire que bien sûr que les deux chansons, elles ont différents goûts, mais sauf que on peut toujours les comparer parce que ce sont des chansons. Avis na yo, si les deux, ils ont toujours limité na niveau qu'ils ont deux goûts différents, ou bien okoki mpe kopesa avis moko un peu approfondi oyo ekozala par rapport ya oyo omoniki eleki moninga? Avis na nga par rapport à de nzembo, nasepelaki trop mpe nadimiraki nzembo ya Amour illusoire. Nasepelaki nango makasi, nazelaki yango ti ebimi, nalandi mpe mpona parce que eza baunivers mosusu nga mpe namesana kolanda trop te. Donc d'après moi, j'avais apprécié Amour illusoire. Mais est ce que ozomona mpe te ke Ferre azorater baopportunité mosusu? Parce que Barbara Pravi alulaki chanson na ye ya liboso, asengaki kutu featuring. Vraiment na video ti lelo tomona featuring wana te. On dirait na moment wana osenga yango azalaki na un peu excité na point que azalaki eloko moko neti esalamaka kaka mbala moko, mais juste là tomona yango te, bien que tomona dio na bango na concert. Et lelo mpe Charlotte Dipanda azosenga featuring na pa d'abord sala jugement na yo ya ndenge bazosenga ye bafeaturing na bavideo. Vraiment ndenge eza te, en plus ya bavideo, avis na eza ndenge? Bon, avis na nga, soki artiste bazosenga oyo bafeaturing na, parce que baartiste wana mpe baza baartiste ya mike te, ba baartiste ya minene, soki bazopasse à la télé ou soit na vidéo moko boye, na live moko boye, mpona kosenga yo featuring, elakisi grandeur na yo, elakisi mpe reconnaissance. Bayebi yo, bazo reconnaître que parmi les grands ozofigure mpe. C'est une très bonne chose de la part ya artiste ke ezosenga équipe na ye etika malili trop. Sotali l'artiste Ferre Gola azalaka beaucoup plus ouvert na bafeaturing trop te, mais équipe na nde moto ekoki kosunga ye ke bafeaturing oyo bato bapropose oyo eza mpe na avantage na carrière na ye, parce que ce sont des filles oyo mpe bayembaka danger, ye mpe ozoyemba danger, bokoki kopesa mwa couleur moko boye, public esepeli, efongoleli oyo baporte mosusu. Mais kotanga tomonaka l'artiste aza mpe mwa malili. Featuring ya Barbara Pravi jusqu'à présent ezaka bongo bongo, entre parenthèses, toyebi te eza collaboration nde ezosimba te entre les équipes, les deux équipes ya baartiste, ou soit artiste nde aza toujours fermé, tozoyeba nde te. Donc côté nde tosengaka vision et l'artiste Ferre Gola, il faut afongola vision na ye. C'est le moment oyo ntango Fally abimaka, kone akendaka koyeba musique urbaine, yo otikalaka toujours na barumba. Lelo Fally akomi kosala retour na barumba, yo mpo profite obima, okende mpe kosala bafeaturing na couleur oyo ya yo ekobénéficie na culture na biso. Donc l'effet ya kobima na télé kosenga ye featuring elakisa puissance ye, atika na confiance en soi, mais bango bamoni mpe grandeur na ye bisika azwami, baye koluka ye, basollicite featuring. Donc ye so alâche, eza vraiment mpo na ye. Moto to avivra selon vision na ye, ayebi bisika nini alinga koma. Lelo kaka bobu information moko boye, mamona Ndombolino, page Facebook ya Ndombolino, Bill Clinton abeta Zénith. Est ce que tozo risque te tozwa susu Lacoste de te? Bill Clinton alingi abeta Zénith? Oui, namoni affiche ke Bill Clinton azobeta Zénith. Bon, kobeta ya Zénith ya Bill, Bill quand même bayebi ye na basebene na ye ya makasi mpe talaka solo wana etikali ya référence ya kapa ya wana, ezalaka cri oyo azobwaka kapa ya ndedem, eza mpena référence ya Bill Clinton. Mais eloko kosunga ye ezaka ke acréer stratégie moko ya makasi. Talaka Werrason abetaka la, mais ntango aye, aye na bastratégie moko boye, ekomi soki atie date, bato baza na baza excité, baza na curiosité ya koya na concert ya Werrason. Donc balanda bastratégie vie wana asali malgré bozalaki absent, ça fait longtemps na bascène. Ntango bozongela, boyebaki tokotouche wapi, tokoprocéde ndenge nini na promotion na biso. Vie na biso baye lokanto abeta mpe Bataclan, abeta kala, mais ntango azongi na Bataclan, arata te. Donc Bill so alinga abeta Bercy so Zénith, ayeba stratégie. Bayilo na Clinton eza vraiment, eza, il n'y a même pas, il n'y a même pas à calculer. Bayilo aza na répertoire molai oyo tokobanda oyemba yango lelo ti lobi, baalbum nyonso to toyeba nzembo. Clinton, répertoire, est ce que aza na yango? Parce que banzembo ozoloba wana eza biloko oyo ebetami na Maison Mère. Donc akobetaki Maison Mère, bo Maison Mère obeta nini? Parce que Maison Mère mpe ezobeta kaka biloko wana ya kala, oyo ya Clinton wana ya kala wana. Ye eloko nini oyo d'après ozomonaka koki kobetama na Zénith, oyo ya ye moko ekoki kose distingue na Maison Mère? Bon, akobeta mpe générique na ye ya modinda wana, nayebaka vraiment kombo nango te. Aza na babiloko, mais vi ndenge aza wana, aza animateur, akozala toujours limité. Donc akozala obligé ayemba biloko ndambo ya Maison Mère na babiloko na ye mosusu. Talaka, bazalaka na 2 heures soki 1 heure 30 ya scène, akozwaka ndambo ya Maison Mère, atie mpe ndambo ya bakoto oyo mpo esalemaka mopamba te na babiloko ya ye moko pene succès eke ata 5 te. D'après yo, Invité na yo favori oyo Ferre akobengisa na ING par rapport bato baparticipaki na dynastie eza nani? Par rapport ba musicien na biso? Ya ba musicien baparticipaki na dynastie oyo babeta na Wenge, oyo babeta na Wenge. Ouais, bato akolabore na bango na dynastie. Ya. Ouais, d'après moi, na préféré soki bayembi na vieux Malange Ouragan wana na live na Nigeria, esala vraiment bien. Soki bayembi maturisé na JDT, esala vraiment mpe bien. So bayembi mpe écriture chinoise na Soleil Wanga, omonaki epesa vraiment couleur ya bien na India Arena wana. En tout cas, merci Isaac. Oza na quelque chose à ajouter na suka po toclôturer? Naza na nga au centre d'artiste tout mpo bango bakoleka, il y aura encore une autre génération, tokozala na mposa tolobela bango. Donc nga na se personnaliser te, nakóma ya motu moko te, naza ya bato tu. Vraiment nasepeli na baquestionnement na yo, façon surtout na baquestion ezobwaka moto na univers, asolola vraiment très à l'aise avec son cœur. Merci beaucoup.